Oh,
Alléluia, Église. Alléluia. Et bandier, est-ce que c'est vous, Zali? Alléluia, alléluia. Alléluia, ce que c'est que Zali, tombez, t'es là, c'est ma boco. Béta, ma boco, béta, ma boco. On a le coup, ensemble, amen. Oui, Dieu aime que nous soyons chauds. Alingarati, tous à la froide ou bien tiède. Amen, hein? Présence na biso ezali pour na journée na biso ya ba mama ou ezali journée internationale de mois de la femme des droits des femmes yonga na bomuni toye ni sous les lots ko pesa ndra merci pour na ko sala discours ko introduire pour na ko bana misala yango. Amen ba mama. Amen. Yeah yango wana tozali ko pesa nzambe merci na occasion o a pesi biso ni sous à compter biso lisusu parmi ba vivants et puis tous sala soutien na mukola lelo na 2020 to célébrer journée internationale des droits de la femme to ko mangete ko pesa merci na basali na nzambe na oyo esika mama mbongo pasteur mbongo kaida et pandini c'est simpliste munongo et notre frère junior c'est fini vraiment ba pesi biso lisusu temps oyo opportunité oyo to célébrer kati na Yesu Masia et puis kati na église pour que toi banako po ba mama bazala lisusu plus éduqué na kati ya liloba na nzambe pour être éduqué une femme c'est éduquer une nation. Amen ba mama. Amen. Le légué Bible lobi l'homme ne vit pas du pain seulement mais de la parole qui sort de la bouche de l'Éternel. C'est pourquoi nous, nous sommes organisés pour que tu profites de Soussou, ma maman, paix église, le colombo, si na Yesu Masia, Tolia, Malobana Pomoy, ou Ezalina Katina, Lilobana Zambé. Amen. Amen. Nayango, ton colombo, moi, mouke, sur Ponanini, nous te refaitons pour le Alelo, et puis Ponanini, on y a adopté qui, on y a un pays membre d'ailleurs. Adopta qui journée à l'élo. L'ONU avec ses pays membres ont adopté une résolution de célébrer une journée pour les droits de la femme et la paix internationale, concrètement dit la journée de la femme. Et la journée internationale des droits des femmes est célébrée le 8 mars de chaque année dans des pays nombreux. Et c'est l'occasion, vous m'excuserez, c'est l'occasion de rappeler que les femmes ont les mêmes droits que les hommes. C'est aussi l'occasion de réfléchir aux solutions pour faire progresser cette égalité. C'est aussi l'occasion de dresser les bilans des projets réalisés et d'appeler à des changements accomplis par des femmes ordinaires qui ont joué un rôle extraordinaire dans l'histoire de leur pays et communauté. Maintenant, les buts de l'ONU, c'était quoi? Les buts de l'ONU, c'était de protéger les travailleuses et de prévenir la violence à l'égard de la femme sur le lieu de travail. Et l'autre but était l'évolution du monde du travail. Et encore, c'était de combler l'écart de rémunération entre l'homme et la femme. C'est-à-dire qui est l'égalité des salaires, l'égalité des paiements entre l'homme et la femme. C'était aussi pour créer une organisation dans laquelle la femme et l'homme puissent travailler ensemble dans une égalité réelle. Donc moi, si je peux me parler, je peux dire que ça, et si je peux dire que la place est dans l'égalité, je peux dire que réelle. Je peux dire que le leadership est dans la place. Donc, on est au lieu quitter. Et qui peut causer la moisi, à la leadership, na kacha compagnie, pe wapi paye. Y a moana ezala qui créé. Pe bite moussous ezala qui, pour na ko remédier, ma disparité entre l'homme et la femme en matière de leadership. Oh, là où tu peux expliquer. Et bite moussous ezala qui, pour reconnaître les droits et le travail des soins de rémunération des femmes qui étaient impayées. Il y avait l'autre fois dans le passé, au moins à moi si azo sala musala mais musala na ba ko futa ye na yangote ou bien ceux qui ba ko futa ye et ko za la salaire moko ya muke miette
Mais on y, avec ces pays membres, bah, le bas dit non. Il faut que la femme soit na côté à paiement. Il faut que la femme soit égale. Salaire haut et moi, c'est à coquille qu'on soit. Salaire haut et mobile, à coquille qu'on soit. Moi, si peu à coquille qu'on soit. Voilà pourquoi, Bisso, ensemble, dans les Sungi à Molibo, au centre, nous, Église, en ce mois de mars 2020, nous voulons exploiter un thème qui est intitulé La femme célèbre. Baba, alléluia. Amen. Notre thème de cette année, mars 2020, c'est La femme célèbre. Moi, si y a le cours. Amen, ma maman. Amen. Et donc, nous avons tiré dans le livre de Esther 4, versets 15 à 16. Si vous lisez là, dans le livre de Esther, vous allez voir comment Esther avait risqué sa vie pour sauver sa nation juive. Il avait cette loi qui existait, que personne ne pouvait entrer dans les palais royaux ou bien dans l'entité des rois sans être appelé. Esther avait accepté. Elle avait dit, si je mourrai, je vais mourir pour que je sauve ma nation juive. Amen, ma maman. Yamona likamona Esther Asaraki, de babengili, moi si, yalokou. Ce qui est le temps de la combo ya Esther dans la Bible, parce que Adali, moi si, yalokou. Nathan Naye, dans son temps, il avait marqué son époque. Naba Evre, oh yamala, moi Asaraki, pona, et tonga naye. Amen, ma maman. C'est pourquoi, ma maman, nous allons lire cet livre. Quand vous allez rentrer à la maison, méditez ces versets, Esther 4, versets 15 à 14. Que Dieu nous bénisse tous, Église, comme femme de Christ. Amen. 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 Thank you.
Mama Esther. God lifted her up. Azan mwana oyo mwasi oyo
baza mwasi ya mokonzi. Abala ki mokonzi. She was married to the king. Esengela ki na yete azala na place wana. She had to be there. Metala tombwa maki. She was not supposed to be there. Nanya tombola ki ye. Epe ko tombwa mana ye. When she was lifted. Asala ki msala ya kukamwa. She was great thing. Abiki saki she healed her. Her country was healed by her. Biso ba mama tuzana valer. Na lubata monyoso. I always na beta katolo unga muku. Ata muto moni na undenge nini. Na zalaga kitoko ndenge nzamba salaga. Na zalaga fier ndenge nzamba pesa mabukie. Na zalaga fier nzamba pesa mabukuse. Epongi na ngai. Mutu mususu abongi na ngoti. Eza yanga tuna bete la moto yo soko beta kana yo tolo tetali yo na ina ni beta ka bona nzamba sala nga mukuse na mukena ngai tika ite nzambe la biso azwa lokumu toke na verse na biso tozana ni na biso na tem na biso na verse na biso eza na Esther. Esther 15 et pardon 4 et 15 à 16 Nazasi bandeko maman a biso atengela ki biso ngo banda dimanche passé boyoka ki ndenge ni Esther azali Esther asala ki nini Esther asala ki mwasi nini eloko ni Esther oyo asala ki Esther asala ki azwa ki lokumu. She was a proud woman. Lo lenge yo mo poko ozo ozo lo komo wana. Soko zana Yesu masielo mo. Soko ondi mi. If you believe. Eko sala mandenge nini. How would it happen? Mutayebi anweza kaka nzambe. Oya koki saka bila kaka tina bomo ina batu. Oya sala kina kati nese. Oya tombola kiye. Malgré te loi et pesa maki na kati mboka wana. Mais Esther a changé loi wana. A tie loi mususu. Yope mama oza na makoki ya ko changer. You have the ability to change. Soki ozana Yesu masielo. Amen. Tena biso ya lelo ezali. Mwasi ya bilaka. A woman of value. Mwasi ya bilaka na tem na biso o la journée ya lelo. A valid woman as our theme today. Mwasi ya bilaka zali nani? A woman of value is who? Bilaka ngo uite pai na o epai wapi? Where does these values come from? Nani akupiko lakayo? Who can give you a promise? Nani alakiyo apesiyo promise oyo kuko sala? Who can give you a promise? Mwasi abilaka. A promised woman. Tofungoli ba Biblia na biso, tofungoli na 2 Corinthians. 2 Corinthians. 1 kobanda tina 20. 1 to 20. Motangi atangeli biso 2 Corinthians 1 kobanda na 20. Pardon. Car, en ce qui concerne toutes les promesses de Dieu, c'est en lui qu'elle est oui. C'est pourquoi encore la main par lui est prononcée par nous à la gloire de Dieu. Amen. Ara pakumi na nzambe lobiboye. What do God say? Papa te na ye nzambe. Ayaki kokokisa bilaka nyoso oyo apesaka yango wana biso tokumisaka nzambe mpe to pardon tokumisaka nzambe mpe tolobaka amen po ete azali nzambe bilaka na nzambe kati na biso nzambe soki alaki moto eloko nzambe soki apromete yo promesi ya nzambe kati na moto elekaka te soki nzambe apromete yo alobi nakopambola yo nzambe akopambola yo soki nzambe alaki mama apesi yo biyano alobi eke ngai nalaki yo nakopambola yo nzambe kupambula yo bilaka na nzambe kati na bato ntango nzambe azolaka yo epe yo mama ndima loba amen po bilaka na nzambe ekokisama kati na yo okoyeba bilaka na nzambe kati na yo lolenge nini eza na bato ebele nzambe alaka bango eza na bato ebele baza na bilaka na nzambe eza na bato ebele baza na promese na kati na nzambe okoyeba yango ndenge nini
How would you know I have the promise of God? God promised Marie. Alobi na Marie. Oh, atindi ange e pa ya Marie. Aiko yebi sa Marie. Eke okobota. Mwana ya mobali. A promise that he Maria yeba ki promise na ye. Ayebi na zana bilaka na Nzambe. Nzambe a promise ngai. Na kati na bilaka na zana ngo ezala ki te akomema zemi. Zemi wana okobota. Akobota mwana. Bongo bilaka na Marie o Nzambe na kati ye. Abandaki ko bate na yango. Abandaki ko bate la zemi. Oh ya zalaki na yango. Abate la ki yango. Marie a salaki bi ko ningana ningana te. Marie a protégé zemi wana. A salaki ko bate la yango. Kino ya ko bunda te. Peut-être que abandaki ko yina ye. Peut-être que abandaki ko finga ye. Mais Marie a bate li zemi wana. Ayebe ke nana mugundi Nzambe alaki ngai alobi na kobota siko kati na zemi oyo Marie atunaki alobi ngai nayebi nzoto ya mobali te na kobota mwana yango ndenge nini Ange ayebisi alobi na mungu ya molimo santo zemi wana kozala te ko oyo bosangani ya mwasi na mobali te me na mungu ya molimo santo nde mutu ekopesa yo mwana nokobatela ye okobota mwana na mungu ya molimo santo Maria alobi nakumisi nzambe lokumu na nzambe andumaki yango mpo azalaki mwasi oyo azalaki kogarde promese na ye bilaka na ye oyo nzambe alakaki ye amen tofungweli biblia na biso na genèse genèse 18 9 amen. Alors il lui dit, où est Sarah, ta femme? Il répondit, elle est là, dans la tente. L'homme tombe et dit, je reviendrai vers toi à cette même époque, et voici Sarah, ta femme, aura un fils. Sarah écoutait à l'entrée de la tente qui était derrière lui. Abraham et Sarah étaient vieux, avancés en âge. Et Sarah ne pouvait plus espérer avoir des enfants. Elle rit en elle-même en disant, maintenant que je suis vieille, aurais-je encore des désirs? Mon Seigneur aussi est vieux. L'Éternel dit à Abraham, pourquoi donc Sarah a-t-elle ri en disant, est-ce que vraiment j'aurai un enfant, moi qui suis vieille? Y a-t-il rien qui soit étonnant de la part de l'Éternel? Au temps fixé, je reviendrai vers toi à cette même époque et Sarah aura un fils. Amen. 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 Tozali komona bilaka na Nzambe. Nzambe alakaki Sara. Yena mobali na ye Abraham. Bazalaki bato oyo Nzambe apesaki bango promesse. Promesse na bango. Their promises. Mukole kokisamaki. They came to pass. Bayebaki te. They never knew. Ke lelo. That today. Bilaka oyo Nzambe apromete biso. Promise that God has given unto us. Ekokisama lelo. It shall happen today. Bayebaki they were not aware. Nzambe a promete bango. Alobi na kopambola bino. Na kopesa bino mwana. Ndeko na ngana ebi tango suna mukina tango tozali. Soki oza na mwana toyebi kocholani bato bacholaka. If you don't have a child, the way they gossip about you. Sara cholomaki. Na basoti lolenge nyoso tu. Me agarda ki promesa na ye. Ye na mobali na ye. Basalaki elongo esika moko. Kogarde. O nini Nzambe a prometaki bango. Bongo bayeba kite mukolo nini o promesi oyo Nzambe alakaki bango ekokokisa mukolo nini bayeba ki yango te. Ndeko nango okoyeba te. Bilaka nini oyo Nzambe achakati na yo. Bilaka nini oyo Nzambe achakati na nga. Bilaka nini oyo Nzambe abombeli ngai na yo. Ekokokisa mukolo nini. Ekokokisa lolenge nini. How it shall come to pass. Isalaki na mukolo moko. There was one day. Bafandaki. They sat down.
Mbuma oyo bakoki
Coco na lisusu. Alléluia. Alléluia, peuple de Dieu. Alléluia. Maloba na nzambe. Bilaka na nzambe. Tango bilaka na nzambe. Nzamba koki saka bilaka ne kat na batu. Alobi yango enoka kaloko la mbula. E wuta ka likolo e kiti. Nenge mbula e kitaka. Nenge neje kitaka. E zonga ka lisusu epai na nzambe te. Soki e kiti. Po esala misala kati na biso batu. Po e la biso pour bénédiction on s'en va quitter si la neige n'a pas la wana yomwan et le laka il faut si mayango yomwan et le laka il faut soyango mwana oyo zamba laka alopita ezo kita ezo sala misala nango ezo nga nikolote po ya kiti sa wana se pona yo pona nga pona biso mokili mopimba pona bazwa lipangoli oyo wite pa ina nzambe nabana na bilaka. Nzamba prometa bango. Promesse ya nzambe kati na mutu. Ndeko nanga ekoleka te. Esense towumela kati na nzambe. Tozali kotala makomi na nzambe. Abakuku elobi. Wumela atozomona te. Atozosimba te. Wumela kaka. Abakuku te etroa. Soko tangi yango. Elobi wumela. Promesse na nzambe. Bilaka na nzambe. Oyo nzambe azolaka. That's not lying. The promise of God lost love with the people. You continue. Continue striving in the works of God. Yango tozali ko singe pa ina ba mama. That's what we are asking for the mothers. Bilaka nini nzamba laka yo. What promise of God? Ozaka na promise ya nani? What promise do you have? Moto na mukila ko iko laka yo nde ko langa yo. The world may promise you something. Ako ko promete yo. They could promise you something. Lobi lo yo tuna e. When you ask them, they start to mutter. Nazana na ngoti. They don't have it. Azela. You shall wait. Eko kisa miti. Ezala mutu musuba ko oko kisa yango. Me balobi oya Sambo ya kelanga ina yo, bilaka na ye kati na batu ezo sala ndeko langa ye, bilaka na ezo sala, ezo bima pamba te, bibelo bitanga mabakomi oyo yo, soko tangi na Isaïe 55 oyo okititi na se nango, ndeko langa ezala bilaka moko nzamba laka wana, bilaka ya malamu, kita nango na se, nazoke nango mnaoke ne mba mpona lea. Mais ce que tu as dit, c'est que tu as dit, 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 tu Zambe, Ekoko Kisama, Esaselio, Bangan Zambe, Tawana Zambe, Sana Zambe, Tokuna Katalan Zambe, Tokuna Kosalan Zambe, Tokuna Kosala Samana, Toya Kotakuan Zambo, Azam Nene, Azam Alam, Azobatelangai, Margaretu Malan, Margaretu Problem, Margaretu Pasinangai, Minokolangai, Kolelangai, Nakanga Minayo, Eshu, Naebieke, Samoya Salila Kangai, Oya Salila Kiapaya, Oya Kosa Kiete, Oya pesa Sara, mwana na mbula, oya kokai kozwa mwana te, mezamba wana pesa ye, epai na ngai, nazape kozela, ekokokisama, pwete na yebi, yake langa, akikisaka mbula butu moi, akikisaka ne, pwete na pangola, pwete na zivwe, pwete na sala. Mokile balo bana mango, nazose na lilo basuka, oya pome tangai, Yesu Masia, The promise of Jesus. Promise of Jesus. Promise of Jesus.
Dans le nombre 23-19. Dieu n'est point un homme pour mentir, ni fils d'un homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas? Voici, j'ai reçu l'ordre de bénir. Il a béni, je ne le révoquerai point. Amen. Amen. Awa, les amis, la Bible est la plus à les amis, Kotanga, na Kotanga, 23-19, tout à l'heure 19, le Bible. Kokani Satete, Zambé, Azali, Moto, Ye, Akosa Kate, Abongo, Laka, Mapanisina, Yete, Soki, Alobi, Likambo, Soki alaki eloko akokisaka yango. Amen. Ndekolangai abazolo balabiso boye. Kokanisa te Nzambe soki alaki eloko, eloko wana ekokisamaka. Azakuona mutu te po alaka yo na sima bilaka na ye ekokisama te na bongo ina yo. Te. Akokisaka kaka bilaka na ye kati na bato. Lord, we went to God. Mary was promised.
akomisa kinzambe. She prayed the Lord. Tell the promise of Ilaka, ezakati na yo. Bitume koya kubundisa yo. Bako ningate, yo promise wano kokisa yango. Bako kubundisa yo. Marile razwati zemi. Mobali na ya yini. Alopite, moi je suis à quel soisem, tu es un fiancé, tu es un isototé, à quel soisem. Now titaye, now balanayete, pointe, à quel soisem, mon bal moussous. Mais aye bakite kezabi la kalanzambe, à koutana kina mari. Aye kola la baye kola ksena songe. He slept in the shoulder. Do not This pregnancy. Do not get one of a man. She will birth a king. Mobile way being zambe. Oh, I know about zambe. He listens to the word. I am the amo. He bears silent. Amen. Let it come to pass. Amen. Amen. Bilaka na zambe. The promise. Cut in a bad. People. He does good works. Soki yo muto yo yebi ekenga na zana bilaka atana yebi te na zana bilaka te me na yebi na ko wumela na ko banga nzambe ko banga nzambe ndeko sala bilaka na yebi okusabana kati abomo ya muto. In someone's life to come to God. Ko wumela libo soba sign nzambe. Ko wumela kazi di loba nzambe. Ko tanga kali loba nzambe. Ko sala ga o nzamba lobi. Ko ya bato mokili balobi te. Not of the world. So ko to sala o bato mokili balobi. But doing the things of the world. Promise nzambe ko ko kisama na bomo ina. The promise of God will not come to your life. Me so ko so sala o ezali volonté nzambe. The will of God. Remain in the church. When the word of God is pushing you, allowing to go forward. The promises. It shall come to pass. You are a child of God. You are mother. Oh, yeah, how would you know it? Nazagana promise ya nzambe kati na bomo inanga. Toko yeba ya mwende nini. How will we know? Soko zakaka na kati na bomo nzambe. If you are true. Nde oku yako yeba makamu. That's when you will know these things. Nde oku yako mwona biloko olu. That's when you will see. Apo yama ni makate. Eke ya kozwa mwana bokolo wana. Sara ni makate. Sara na kochola ma. Na koseka ma. Andi makate. She did not believe. Soto zongi lusunakat Nester. Esther andima teka kosa la mwasa mokonzi. Andima teke mukolo moko pe bakoko benga ye mama, mama mokonzi. Mutu pamba. Mama teka tate. Muta kosunga ya zate. Ako lipa ya noro. Atape na noro de pobe ta zwa ki ye kaka. Azali ko poko la ye. Oya zanga tina zanga valer. O muta ko mona ye te. O batu ba osu sabote. Ye lisusu nani. A uti lisusu wape loko pambo ye zanga tina. Men zambo ya pesa katina a pesa ki mukolo mukose katina zamba tombo la kabiloko ba bua kaka biloko bazo seka biloko bazo chola biloko bazo nyata o bazo pusa ngo balo ba kufa nyata ko kufa na kufa te na nzambe laka na kufa lini toka na mali lwa nzambe muto alinga kuona bilaka nzambe ifwa kangama katina bo nzambe. Il faut la mouler, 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 il faut la mouler
ndo komona bilaka nzambe eko kusama kasi na bomo ina bato ba mama ba papa ane oyo to banga nzambe solo to tamo na kobanga nzambe ndeko na ngai ozomona ka bongo you just seen it as this ewo zala trop tard po na yo it may be late soki to zolala ewo zala trop tard to be late mwa si ya bilaka to zozela bilaka nzambe la kabiso nzambe prometa ki biso alobi na ke na kozonga ako ya kokamata biso ya solo to zabana bilako nzambe la ka mwa si ya bilaka nzambe la ka yo alakanga alaka mukili mupimba to zozela tozana kata promesse we are in the promise promesse na yo kokoki sama your promise shall come soki yo bateli yango if you protect it. Alléluia. Tika nzamba pambola bato yo. Alléluia. Alléluia. Tozali basi ya bilaka. Moto moko azangela kana bomo ina zati. Tangu nzamba tinda kabiso na mukile tinda kabiso na mission moko boye. Fo bilaka na ye ekokisama. Ebongo bilaka oyo batei biso na lelo. Et qui s'est malolé, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Nzamba lakiso vérité na épaule na nyonso ebimaki parce que biso to comprendre bilaka nini nzambe apesa biso bilaka na ekokisa maka jamais balobi na biso ke aza mwana moto te pona kokosa soki alaka eloko moko kati na bomo na yo yo na ngai ekokokisa mandenge nini kati na maloba na nzambe soko tali ma promesse ya nzambe sana kati ya maloba na ye ko bondela nzambe ko lanza malilobo ebimi ekende pamba te ezwa place na bomoi na biso po te tozali basi ya bilaka nzambe amimonisama kati na biso mpe semeno tozali kobanda na maboko na nzambe tokotika baofrande ini livre nyonso tuna badimi na maboko na nzambe balobi lokoko epesaka lokoko epambola maka Papa, tu fais si on merci pour tous les malades. On lingo na ukati na biso eko umela kase kola se kuko tous les zambé. Papa, na fais si on merci pour tes lilo banayo zambé. Et puis ma bande, soke lingé. Oh, yeah.